kotika kokanisa bango te. I will remember them. Je me souviendrai d'eux. I will remember them. Io li ricorderò. Nakubusa nga bango te. Ik zal ze niet vergeten. I will remember them. Lembrem-se deles. Je me souviendrai d'eux. Je me souviendrai d'eux. N'est-ce pas? On construit le présent en se référant du passé. N'est-ce pas? La science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Malheur à ces peuples-là qui construisent leur présent sans pour autant se référer de leur passé. Ce peuple-là prétend construire. Malheur à tous ces crèmes d'intelligence d'un peuple qui est en train de développer toutes les sciences du monde sans conscience de leur passé, et ils prétendent développer leur pays. Malheur à eux. Ils sont en train de ruiner l'âme de l'avenir de leur pays sans le savoir. Et ils ne vont rien léguer de solide pour les générations futures. Malheur à eux. Ah, Luambo Makiadi Franco. Ayembaki atana Kikongo. Mboko yo makambo se nuni. Banani bakotikala wana. Ah, Luambo Makiadi Franco. Ah, Kalaye makutu, kalaye ngango, obagogama usiama ukola. Yokata mambu manunine, banani basala moe. Banani basala moe. Mboka oyo makambo isi enuni. Banani bakotikala wana. Ah, balobi na biso moto atambolaka na bokebi amonaka mbeba na mosika. Un homme averti en vaut deux. Oyo toza déjà averti. Lombo Makiadi ayemba molosoyo. Ah, ata contexte oyo ayembelaki yango ezalaki mosusu. Mais soki to lié yango na maezo koleka na mboka na biso eza koloba mboka oyo makambo enuni banani bakotikala wana tant ekomi banzonzi baya baloba bapesa lumière na bana mboka bayeba pai nini bauti po bakoka kotonga lelo ya solo mpona lobi ezala kitoko. Mboka oyo makambo enuni banani bakotikala wana. Oyo aza na mato ya koyoka ayoka. Oyo aza na motema ya kobomba makambo abomba. Oyo aza na motu tomfi bongo ekuba abomba makambo oyo po ekosenga nango bato ebele te. Non, ekosenga ebolo ya bato te. Non, kakata mwa mibale misato oyo bakoki kotelema basaleli makambo oyo na kitoko penza Kongo ekokende liboso. Interpellation.
Mbote mingi balanga ya Cocorico International, la chaîne YouTube des temps de l'histoire, et pas wapi ezali kokolisa bomoto pe dignité ya peuple congolais pour na ko restaurer mémoire collective naye, conscience collective naye, pe imaginaire collective ya peuple congolais. Chaîne Nabino et pas wapi ezali kolakisa moto koyeba kozala attentif na basine de temps na bokolisi bongo bwanya pe mayele na ye ya kozala attentif na déroulement ya temps de l'histoire. Ah, ser nanga wenza alobi ntango atalaka Cocorico ezali komema kokanisa azo kokanisa grand-père raconte en vraiment mémoire collective obligée. Papa, maman, bandeko, botalaka émission yo, na bana na bino, na ba koko, pona koyeba, comment tokoki kotonga ensemble, lelo na biso, na boyebi, maye, malekakala. Concept na biso asika, nenge boyebi, ezali bongo, interpellation. Tolobaki yango ba mikolo elekaki, que toko sala interpellation, toko banda na diaspora, pour la charité bien ordonnée commence par soi-même. Totangaki moi bandeko yo toko banda na ndenge ya mabete interpellation yo. Totangaki bandeko lokola Fabien Kuswanika, ndeko lokola Marius Munga, toko leka ko na concept na biso yo ko interpeller sima toko kitana Kinshasa. Pas wap totangaki pe lokola ba mwana mboka Eliezer bosolo na politique bosembe na Congo Buzz et puis Pierrot Roir batu bazo kosala ka mosala ya kitoko et pas wap nkumu pe akoya kozongisa po moto tout homme est faillible ndenge balobaka moto nyonso abungaka mais toyeba na makambo tokosala lelo soki tobosani lobi oyo nyonso tokosala lelo ezali pasi pamba tomela nanu mai na mwa banonce ya makambo ya liwa oyo etuti biso na diaspora pe na mboka bongo tokozonga lelo interpellation ya lelo président Fachi tala nsima zonga moto ndenge nalobaki na température politique ya mwana mboka Popol Mukelenge Mfumukoy président de la République discours na ye wana etumbolaki nga ka nalongola ekoti mpona korendre hommage na bandeko nyonso oyo bauti kotika biso na mikolo oyo na lombango mpenza nazali kokende bongo na famille monene ya Faki, famille Kimpoko, famille oyanga ya balabala oyanga epai wapi na botama na kola na njili na quartier 5 towiti ko bungisa baoba monene maître Manis, maître Bob Osinga Bamba oyo azalaki bongo résident na France mais akufeli na Kinshasa na mikolo yo na vacances. Maître Manis, maître Bob baoyo ba évoluaki na club ya judo ya maître Makpasa bayebi bongo maître Emanis kuna na njili bana njili bana ya Changu bana ya Okinawa quartier 5 en tout cas toiti ko perdre baoba nazali ko kanisa lisusu photo ya suka to kanisa ki na ye na France to vandaki ko kanisa bongo molimo ya moko ya moninga na ye penza bazalaki pe close ya balabala kaka Kimpoko vieux matos mateta tosta de tostao vraiment salaki pasi to lobelaki pe liwa ya mosekiwa oyo tozalaka na bango ndako moko po bayaya oyo nde bayambaka biso bamkadraka biso les années 82 bapesaka biso na besika ya kolala
naza kokanisa bongo le colonel Makuta Kindenga Piton, Mbuta Makuta Yaya Akei, oyo bozalaka na ye pe vraiment close. Zali pasi. Alors, ma condoléance nangai, la famille nyonso biologique, oya bango Maître Michou, Agrindunda, Simon Mouke, pasi na motema, Bensimba, Benzouzi, Robert, Bovic, David, vraiment, na les grands. En tout cas, na pesi bino ba condoléance nanga. Nzambe a bonzela mitema na bino. Na Kinshasa kaka tozali kokanisa bongo lisusu moko ya babaoba ya Sodema Solidarité de Manyanga na kombo ya professeur Wamba Diawamba oyo mingi bayebi na histoire ya RCD Goma autaki kotika biso tango toza koloba Sodema oyo ekambami bongo na président Dieudonné Difumana ezali kosangisa le grand Manyanga oyo ezali kobanda Manyanga Mangombe ti okatisi na Manyanga ya Lozi territoire monene ya 16 ou 18 secteurs eza kokamba bongo bantimanti bakasi baisangila territoire ebele boyebi ezali kozala ezali na kati ya cercle babengi Sodema. Donc moko ya moto la solidarité de Manyanga awuti kotika biso tozalaki na ye na Nkamba le 12 octobre ya l'année passée la célébration monene ya papa Simon Kimbangu au Bomno Boyebi l'anniversaire ya mort na ye tango na yaka na Kinshasa na ayambaki nga na résidence na ye na Gombe eza kozala pasi na moninga na nga kiasi vraiment moninga pa yozali yebake professeur Wamba azali susu na bomoite autaki kotika biso tokopesa bino programme ya Bobsek ndenge nini koleka ya matanga ndenge nini koleka na mikolo oyo ekoya pona maître Manis pe tokopesa bino ba programme ya matanga ndenge nini koleka na mikolo oyo ekoya awa pe na mboka Londres tokutaki kobungisa mama na biso Odia Germaine mama oyo tosalaka na ye makambo minene na kati ya communauté na biso toparticipaka na recherche moko oyo ezalaka organisé par organisme moko international ya monene International Alert International na de 2010 à 2012 oyo rapport na ezaki publié na Parlement britannique le 29 novembre 2012 na titre na ezali Policy Makers and Diaspora in the UK Working for Peace and Development. Donc ezalaki ba policy makers donc ba décideurs na ba diaspora ebele ba congolais kaka te tozalaki ba pays ebele oyo bazali awa na kati ya Grande-Bretagne comment tokiko travailler pour la paix et le développement. Donc mama oyo to travaillaki na ye to rapport wana esalate lingomba na biso ya Global Connection Build a Vision et salama pona kotala ndenge nini tokoki ko travailler biso en tant que diaspora ya Congo pour la paix et le développement entre le Congo et la Grande-Bretagne. Vraiment maman na biso Germaine Odia tika molimo na yo epema na kimia. Donc enterrement na ye ekozala bongo na City of London Cemetery le 31 juillet oyo de 10h30 à 12h. Adresse ya cimetière ezali Aldersbrook Road E12 5DQ. Balobi pour la chapelle en tout cas maximum ndenge boyebi na cadre ya Covid oyo maximum déjà ezali atteint pour na kati ya chapelle. Alors to respecter moi ba ordre wana ndenge bakonzi
bapesi na nsima ya enterrement mwa réception moke kozala bongo na parc oyo ezali opposite ya Florence Road na Plaistow I13 donc I13 010 W. Vraiment mama na biso Odia tika molimo na yo epema na kimia musala monene oyo yo salaki en tout cas na communauté ekotika na kosunga pour rapport oyo toko exploitaka yango pona koyeba lolenge nini tokoki ko travailler pour la paix et le développement entre bamboka na biso pe mboko pali wapi tozali ekotika la legacy na bana na biso molimo na yo epema naki kaka na mokolo ya le 31 juillet oyo donc la fin du mois oyo enterrement lisusu ya mama na biso Denise Muyolo molongani ya ndeko na biso Munganga Robert ekosala mabongo na ngonga ya 12h30 ti 14h30 messe ekosala mabongo na Catholic Church Our Lady and George Parish London Walthamstow balabala ezali Chernow Street E17 9HU donc E17 9HU après wana nde enterrement na 15h na cimetière ya Manor Park balobi dress code ezali white a téléphone soki bolingi bo contacter batu ezali 073 87 27 57 55 07 4 9 5 04 26 45 07 4 87 69 14 74 07 4 27 75 05 50 donc ba numéro de téléphone mi newana soki bolingi bozwa ba ample renseignement bo contacter balobi social distancing eza eloko oyo fo tomeka ko respecter tozali lisusu na sango mosusu ya mawa ya ndeko na biso John Afia Makanzu oyo awutaki kotika biso le 29 juin ya année oyo 2020 balobi bongo the funeral arrangement will be announced very soon donc l'arrangement funéraire ekozala annoncé kala mingi te mais soko bolingi ko contacter bokoki ko contacter bongo mama bokoki ko contacter mami numéro wana eza ya France plus 33 60 99 64 639 pe numéro mosusu ezali awa Ziko 075 06 29 87 77 tika molimo ya ndeko na biso John Makanzu epe mabongo na kimia na mikoleko ya tokopesa bino ba suite ya funéraire oyo tozali kosukisa bongo na sango ya ndeko na biso Kapeta Julio oyo likama ya liwa ezwaki na Kinshasa kor ezongaki awa yango na mokolo ya jeudi les 8 mois donc le mois oyo ekobanda de 14h à 17h recueillement ekosala mabongo na Roland Brothers 229 303 na White House Road Croydon CRO 2HR. Et puis vendredi, il kozala enterrement, donc vendredi le 7, 8e mois, donc au mois où Torobanda, na 11h, enterrement kozala mabongo, na cimetière ya Lambeth. Black Show Road, Tooting, London, SW17,
Levé du corps, et que ça, la maman, ils ont prévu bon, on a 10 heures. Na domicile, il y a Moué, Nanda Moué, où ils allaient dans 11 Lillian House, Hamilton Road, SE 27 9RX. Voilà. Famille Yamoué, ils allaient kosenga bongo, ba merci mingi na bato nyonso oyo assisté bango pe bazali kosenga na mokolo wana tout respecter kaka ba norme ya social distancing pona ko respecter pe molimo ya ndeko na biso Julio Kapeta oya utaki kotika biso tika molimo na ye epema na kimia ekoti ezongi na moto bana mboka bolanda première partie ya émission na biso interpellation président Fachi tala sima zonga moto bolanda ngo na bokebi ezali na deux parties mais première partie epai wapi bokolanda ndenge nini tozali kolisa makambo ya kolobela makambo ya mboka na biso ezalaka complet to cesse l'esprit oyo toza nango ya ba génération spontanée oyo bakomona kaka lelo batongaka lelo na boyebi makambo oyo eleka lobi oyo leleki eza question moko simple ya vie soko répondre nango te ntango oza kotonga ya pamba bolanda penza na bokebi awa pièce contre pièce kaka te avocat de la république salakisaki biso comportement ke bana eloko oyo babi comportement vova contre vova oyo balobi oyo bazongisi ish tokangi liboki wana bolanda biso la première partie bongo na mikolo ekoya bokomona deuxième partie bolanda bana batele bana basekoli soso eleli soso ekolela bandoki bazongi mboka nsima na mwa ngonga ntongo ekotanaka ndeko ya makambo basusu na bisengo basusu na mawa wapi yo mbole eyembaki kulutu na biso lutumba wapi yo Congo ndenge tolobaka na émission na biso ya kokoriko wapi yo Congo lelo ndenge bomoni titre na biso tolobi président Fachi tala sima zonga moto interpellation oyo tolakaki bino tobandi nano na ye po azali moko ya bana pe ya diaspora tobandi na ye mokonzi ya mboka nde tokobanda na ye bokolanda makambo oyo ekosalema na ndenge nini potango ya balobeli ya mboka baye ekoki banzonzi baya balobaka likango ya mboka baéclairer peuple congolais eza kaka likambo ba intellectuel te mwana mboka nyonso ya Congo mwa bwania mwa mayele wa aza nango atia yango po totonga mboka définition ba intellectuel si toyoki yango te avocat de la république ayebisi biso définition ya intellectuel tolanda nanu ye po efongola biso po toyebaka nani nini osali nini pona mboka na yo landa. Le comportement de l'infracteur est-il le comportement d'un père de famille diligent, moyennement intelligent? Or ici on vous a vanté qu'on n'est même pas moyennement intelligent, on est carrément intellectuel, qui est un terme que moi-même je n'ose pas m'attribuer. Être intellectuel, c'est appartenir à une classe sociale. Cette classe sociale, c'est une classe sociale non pas seulement de gens qui détiennent des diplômes, mais de gens qui ont comme la morale, le bien commun, comme valeur absolue. C'est ça les intellectuels. Il ne faut pas confondre avec les universitaires. Les universitaires sont tous ces gens qui ont des diplômes. Et ils sont nombreux au Congo. Mais intellectuel, c'est une classe d'individus rares. Même en Europe, vous les trouvez rarement, les intellectuels. Et donc,
On s'est donné des mots, j'appelle ça l'hybris du pouvoir, parce que généralement, quand on est au pouvoir, on se croit doté d'une intelligence supérieure du fait d'être assis sur une chaise. Alors que l'intelligence est un denrée bien partagée peut-être par d'autres personnes. Ok, oh. Ekwinde, tokoti na kati ya masolo na biso ya lelo. Tolobaki Kinzonzi. Bana batele, bana basekole, ish, yabika. Oyo Mobutu abongolaka. Bana batele, yalobina loba, batele. Bana basekole, kote kuna Mobutu ayokelaki yango, lokola ndenge Demokawa ayokaka Zaire, alobi onzadi. Bana basekole, yalobina sakola. Sakola. Ish, kanga yango, tuko kanga kaliboki wana. Lelo toye pona koloba natina ko interpeller mokonzi mboka. Mais to ko interpeller kaka na maloba na ye. Ya discours akutaki kosalela biso. Awa bokomona na lati penza molimo ya ani juge président pe sonam na sepeli ndenge na yoki ba décorer ye. Et ça lui n'a plaisir dans mon thème. Awa l'interpellation yo. Kuna baloba qui pièce contre pièce. Awa les loba contre les loba. Kinzonzi nde. Les loba contre les loba. Nati image ya président moi muke moi d'extrait à mike et pas yo pibiso to kangi na maloba na ye. Awa tokoyate makamboa tobeti kaka maboko te bana batele bana basekole olobi biso pe tozongisi is tokangi yango liboke bolanda nanu extrait ya liboso mwa moke bongo tokozonga biso pe toloba oya biso na tina ya likamboa. À 60 ans, nos pères fondateurs, parmi lesquels Joseph Kasavubu et Patrice Lumumba, sont parvenus à concrétiser la profonde aspiration du peuple congolais à l'émancipation. Nous gardons tous en mémoire la belle histoire du 30 juin, celle de nos deux héros au tempérament différent, mais tout aussi déterminés pour la cause de l'indépendance. À cet égard, il me paraît juste, 60 ans plus tard, de réconcilier ces deux approches et d'élever Joseph Kasavubu, longtemps oublié, au rang largement mérité de héros national. Dans le même ordre d'idées, je viens de signer l'ordonnance portant nomination du maire et du maire adjoint de Lumumba-Ville dans la province du Sankourou, rendant celle-ci effective et opérationnelle. Bana batele yango wana boyoki sikoyo bana basekole mokonzi mboka merci mingi encore une fois vaut mieux tard que jamais kokanisa premier président de la République Joseph Kasavubu Joseph na koeleve ye kokoma moko lisusu ya ba hero.
mboka nini oyo eza na histoire moko glorieuse ya ndenge wana mais soki otangi nombre ya bahero na mboka ondimi te mawa eloko oyo nga na dénonciaka toujours Mobutu na misala misusu ya kitoko oyo asalaki mpona pays na biso intégrité territoriale unité nationale mais atikalaki kocréer bagénération spontanée eloko wana fo tolongola yango sikoyo merci mokonzi ya mboka tomoni kuna otie mpe lisusu Lumumba badistrict soko banini esalami kuna na Sankuru merci mais mokonzi ya mboka biso toboyi bahistoire ya dongi ya bamarche courte non ntango tokolobela likambo ya dignité na biso na histoire na biso fo tozwaka yango na mobimba na yango ntango tokolobela likambo ya lipanda na biso tozwaka yango ya bandambu te mokonzi ya mboka tata wana Lumumba mpe à son âme héros national akufaki ye moko te ebongo Okito Joseph ebongo mpo à tout moment tout le monde en a place le 4 janvier basalela biso soki bakomo ya 2, 3, 4 personnes ata bakokoma etc tomona yango tobandi wana tobandi kokende oui bana batele bana basekole ish yabika président de la république bureau na biso na Kinshasa il faut ebanda déjà makambo akokomelaka autorité eloko tolingi tomona yango wana bozwaka kaka moko te ta non tomoni bato misusu déjà si babandi koloba kuna mokonzi ya mboka asali boye mpona azwa électorat na ye mon cher nalandaki ndeko na biso Patrick Mbeko na micro ya Marius Munga bandeko wi bahistorien congolais bazalaki wapi pendant 60 ans pour initier eloko wana toluka mpona tohonore bahero na biso balaki wapi bahistorien congolais oyo bino bolobi elekaka bongo te ifale bahistorien bazalaki wapi bainitia déjà nini na Congo na cadre wana un peuple sans histoire sans valeur culturelle et traditionnelle il devient un facteur négligeable devant la face du monde et ce peuple-là est en danger d'extermination. Un peuple sans mémoire collective, conscience collective pesate, imaginaire collectif et koufa. Tala loko na ndenge toalia. Bino boko lo bato zelanan ba historien. Président ifala zelanan. Soka lobby comme il kama campagne, ten bitumbana to bonda mona. Jamais. Tatoyo a bandit depuis 1946. Les Rwandais voient mon côté à politicien congolais et banda qui penda ko telemela mundele fara basalaki asalaki amona nini wana na UNESCO oyo bazalaki na babolikango mais tant alobaki kaka likamwana babolikango tous bangonyo surtout parce que de solidarité zaki pour moni bako eza moto malgré babando ko bundela ba droit ya inégalité na makambo ezalaki ya ba 109 ba organisation wana nyoso mais tanga bwakaki likambo ya manifeste ya ba premier ya ba droit ba premier occupant boyebi moto ni nazwa toye na 1956 Van Bilsen a poussé biso tozo indépendance 30 ans to continuer na nous konyo comme na bango tato ya telemele yango et continue kati ya bako bato misusu batelemi nango abako koloba ke non soki bino bokoboya indépendance totale ya Congo biso tokozwa ya Congo central ba bravoure ya tata wana aye na 57 parmi ba premier bourgmestre hein
abeti discours oyo ekuba na rompo ya Gambela baminele baningana ti tofandaka kaka boye balobelela biso ke ye akoma hero bokomi makambo ya bani historien bozalaka wapi po bolobelaka bahistorien congolais basala mosala wana nakolobela yango lisusu awa likama bahistorien oyo yango bango moko bokolanda interpellation tokosala mpona ndeko na biso nani Kibambi Chitwa na Abe Pundu bokolanda émission basala bacritiquer bango moko ba intellectuel comme que ba intellectuel perroquet yango totili bino signification ya intellectuel tokozelaka ba perroquet wana ba sardine o mitu etikala kuna po to avancer po to ba histoire na biso non mokonzi ya mboka c'était marteau et bandoko betamaka à tout moment et kozala bongo esika nyonso tokomonaka elili ya Lumumba ezali il faut okito na mpolo bazalaka wana mais mokonzi ya mboka ndenge na witi koloba awa tolingi tomona le 4 janvier po bato oyo babimaki na libumu ya le 4 janvier tango bokonore bango bobosani bato oyo babimisaki bango makila wana pa ezali ekotomba ekozala na esengo te bavaleur culturelle na biso foto oyeba yango foto oyebaka korespecte milimo ya bakoko na biso nde yango ekozala ke bazalaka na biso tumo le 4 janvier ezala respecte tobandi wana tomona style moko basaleli biso soki nini bakomela biso bakombo ya bato wana toyaka kotiaka ta bafleur ndenge baninga basalaka na mboko bolanda bokomona bakomi na anglais to the glory of God and in honored memory of the men of this district who fell in the Great War 1914-1918. Donc baza kopesa lokumu na Nzambe pona ko honorer ba mémoire ya batoyo pesaki molimo na bango na bitumba donc Première Guerre mondiale oyo ya 1914 na 1918. Botala baninga tokosala pe boye na Congo partout fotokanisa bato oyo babunda pona ekolo bato babunda pona mokili congolais telema nakanisi bolandi bana batele bana basekole ndeko Patrick Meko kozwa yango na ndenge ya mabe te mais bahistorien na biso baza wapi oyebi bino bato ba français milali bolobaka nini la nature a horreur de vide dato kaka ya le 3 juillet 1941 si tomona ata bahistorien moko batelemi mpo baexalte date wana bakoko na biso batata na biso bakoko na biso oyo bakendaki kobunda deuxième guerre mondiale nalobeli kutu première guerre mondiale te mais victoire wana ya balie kolibere Asosa Gambela Sayo na Ethiopie kuna babalabala oyo tozalaka nango na komi na Kasavubu nani alobelaka ta héroïsme ya batata wana toyeba ta oyo bakufa kuna bakombo na bango banani mpona date wana ezala célébré non ndeko na ngai kutu biso organisation ya société civile toyaki kosala yango na 2016 Global Connection Build a Vision elongo na Congo présent toke kotia flair le 3 juillet 2016 na rond-point ya force publique mpona kokanisa batata oyo
Parce que chef de l'État a appelé ça place pour reconnaître comme ça madame les anciens combattants la biso mais biso peut faut épauler na vision na ye to boko tika ka charge moko na yité parce que ce place auto exploitant ya ndenga malamu et ko sala pe mbongo na ngo pe bima na ndenge na yango moko pe et s'auto financer pe e bonisa sur place ya beauté ya bakoko na biso oso to landeli ba source na biso nyonso to uti quelque part na bisika to uti to ko se retrouver que ba koko na biso ba ba o ba participer ki na ba guerre oyo et sauva pe mokili et sauva pe Afrique et sauva pe Congo. Alors pour na yango armée na biso etikela ki simate ce qui biso te bi ko reconnaître passé te jamais te reconnaître présent ni futur. Il faut to yeba que base ezaka na passé to yebi passé na biso basaka ndenge nini po balonga likili asaka technique nini po alonga Paul Panda asaki technique nini po alonga. Donc na yango armée bozo yango lokola base ezo continuer na yango et puis bano bazo na sima bazo kindi. Donc jeunesse eza na kati, éducation eza na kati, culture et art eza na kati, donc mutu nyonso tourisme eza na kati. Donc mutu nyonso il faut to sangana ensemble pour to luka ke bisika ya boy ba journée ya boy o ya le 3 juillet et les kapamba te population eyeba que journée o eza journée historique na monde eza historique pour na Congo et ya pe ko célébrer pe. Donc toyeba na ba projet futur toyebisa bino c'est que Congo présent ezobomba pour na likambo. Donc to ce qui te zalika suite ya moko tsana. Merci beaucoup. bahistorie balaki wapi me ntango ekoki basala mpe mosala
Bolanda qui le 29 juin oyo tozoloba na bino date wana ezali date nini le 29 juin bokoyoka signification nango awa nalobaki que le 29 juin 1960 ezali date moko mythique bato oyo bayebaka kolamusa bilima ya mboka bankita ya mboka babisimbi ya mboka bazali bato oyo bayebaka esika wapi bamiti na bango efandi peuple ayebaka place bamiti na ye efandi te peuple wana akamakasi te na mokili bilima bamiti badocumentaire ebele basali mpo na Lumumba mpo na Congo mindele bakoloba ata ya documentaire oyo eliki ya mbokola utaka kosala mpo na makambo ya caoutchouc badocumentaire oyo ya Lumumba mindele bakoloba me bakamwaka ndenge nini bamiti ya Congo esalaka te. Pourquoi bato oyo basalaki tout faire disparaître bakor ya Lumumba? Pourquoi? Boyebaki yango te mpo baevitaki ke bato bakende kosalaka pèlerinage place wana bolandaka bango lokola bayaka kokosa bino laisser les morts enterrer les morts bokende mpe kaka bongo bolimbisi batushe kondima na ya bato te. Non. Le 29 juin ezalaka date moko mythique ya histoire ya mboka na biso ya minyororo etokendaka na yango esymbole ya kobotola kibokonzi esalamaka mokolo wana le 29 juin 1960 epai wapi babotolaka epe ya roi moto abotolaki yango ezalaki mahungu mais histoire oyo toyokaka kote mosusu boyimbo toluka to restaurer yango botali ba acte bravoure et bato aboyi bango kuna bakomisaka ba Jean d'Arc ya biso mokoni tokomonaka babisika ndenge wana tokokende tokoluka eloko wana esalamaki esika nini awa bokomi kobukaka bastatue ya bato oyo basalaka makambo mabe bongo makambo ya bato oyo babundela mboka na bino mokonini bokosalaka bastatue na bango bokokisela bango na cadre ya justice cité bamisusu bosala te tomoni statue ya Kazavubu ezali na Kinshasa ya Lumumba ezali ya bato le 4 janvier ezali te ya le 29 juin 60 tolingi tomona histoire wana ezala restauré toyeba soki ezalaki boyimbo soki ezalaki maungu totia monument ya tato ya kokimaka na epe wana mokolo wana eza na signification ya kosakana te bato oyo barespectaka culture na bango bayebi mokila nkoi yango oyo tika ezonga na nsima yabika tato oyo maungu foto restaure histoire na ye acte wana ya bravoure ekoki kokende bongo te. Oui bokonzi wa mboka olobi makambo stigma eza makambo awa te non tokozala bato ya kovivre na passé te passé kozala kaka lieu na biso ya référence et non pas lieu ya résidence po comme eloko ba règlement de compte toboyi yango soko yo boyi yango lelo mpona makambo oyo boza nango biso nde toya kotombola yango mpona passé non basalaka kebombanda na passé te mais bandima passé na biso na juste valeur nango. Lumumba alobaki maloba na ye yango histoire ya Congo ekokomama na Congo na Berlin te na Washington te na Bruxelles te na bakongolais soki tokoya kokoma ngo nsima pai na bango tokobanda nanu pai na biso na yango mpona koresire eloko oyo président de la république kuna maloba te action talks more than words
action elobaka koleka maloba. Tia misolo na ministère ya culture na tourisme pour tozana ba site touristique ya histoire na biso ebele oyo congolais nyonso fa yeba kokomaka place wana. Ministre ya tourisme Bonkulu oyebi na kolobate awa mais réponse ya mukanda na ngai ndeko na ngai tala makambo boya nango tolongola ignorance oyo enyokolaka biso mpona koyeba kotonga lelo na biso te. Pourcentage à budget au boutiaka, c'est que 1%, 2% na culture, na tourisme et que songate pour na au réussir pari oyo. Toko tananu na to melana no mai moke to la nanan banance bongo to kozonga na masolo. Uma chamada da banda. Alô? Abrantes Jamgílio. Como é a saúde? A vida? Estás boa? Como então? Tá a chorar por quê? A mãe está doente. Está no hospital. Aonde? Na Maria Pia. Mas por que você está a chorar? Você não tem dinheiro. Não chora, não chora. Você tem uma família grande aqui no Londres. Angelina está aqui. Anze, você conhece? É a cunhada dele, a Vozô. Está aqui. A família é grande aqui. Gina também está aqui. Americano, de Gramayas. Pinechó. Manora também. A família é grande. O Genevieve também está aqui. Todo mundo, pá. Não, você não pode chorar. Dinheiro é nada, mas tem um problema aqui. O MoneyGram não está a trabalhar, o Western Union também. É por isso. Ok. Tem a solução. Você também conhece aquele gajo? O senhor... Lubamba. Giscard Lubamba, né? Agência Alechang. Não tem maca. Aí eu vou chamar aquele gajo, vou mandar dinheiro amanhã. Tem que passar só na rua 18, no lado do aeroporto, do 4 de fevereiro. Passa aí. Amanhã você vai... Você vai buscar aquele dinheiro aí. Fica bem. Não chora mais. A solução está aí. Uau! Aquele gajo... Giscard Lubamba está a fazer muito business aí, né? É um patrão grande. Ok. Catuta, arranca catuta mesmo. Fica à vontade. Fala na mãe, a solução já está lá. Obrigado, passa amanhã. Obrigadinho, tamo junto. Boyoki binomoko, Angolais bengi. Alechang, masolo tikuna. Boyoki lolaka.
conteneur. Olingi oui kotia biloko na conteneur. Jusqu'à Lubamba Zawal. Allez tiens, PDG Yampan. Boya Kalabapla. Olingi pe biloko kolia na mboka. Contactez jusqu'à Lubamba. Contactez Cocorico. Contactez Cocorico. Akoriente yo. Numéro de téléphone yango wana benga benga. Tout ça les abandeko. Kotiaka ba mbongo na yo na ba agence ya ba minéralité. To misunga na biso moko. So ko kweli likam. Okomona Manigram te, okomona Western Union te na ba agence okilikili ba koyaka te. Mais jusqu'à boko kutana na nzela ata mukate boko kabola yango. Ete ayo opération zonga mboka to tchaka biloko po to bongisaka base to bongisaka na base kish yabika to kota na partir ya mibale to landa lisusu mwa moke mokonza mboka bongo tokozonga to sosola nini yango yali biso tolobi nini. Le Congo, ce pays voulu et créé sans nous, 75 années plus tôt à Berlin, nous l'aimons et nous le chérissons, unis par le sort et ayant en partage une longue histoire commune, faite de joie, de larmes, de sueur et de sang. Sans équivoque, nos pères ont fait le choix de l'indépendance, de la dignité et de la solidarité nationale, tout en étant conscients du risque encouru par le pays, car à son devenir économique et social, faute d'une préparation adéquate de la jeune nation. L'effondrement du socle de confiance intervenu entre les acteurs politiques nationaux dès le lendemain de la proclamation de notre indépendance est le résultat combiné de l'inexpérience, de la jeunesse de la classe politique et du jeu malsain des convoitises extérieures. Ce départ raté a conduit notre pays, un pays aux promesses pourtant exceptionnelles, dans une descente aux enfers qui a pu paraître interminable et qui n'a épargné aucun secteur de la vie nationale. Banabatele, banabasekole, ish, yabika, bolandi. Mokonza mboka diagnostic na yo sali kitoko. Okosite une expérience ya classe politique ou ya bakoko na biso mais basenga kil kambli pandawana pona dignité na bango ba ki na posa dignité baloba na biso malamu olia lipa ekakuka na liberté ke olia ka fromage manteca saucisson na boumbu ba oyo balinga ki to continuer nanu na boumbu potolia kalipa et kaukate mais il y a saucisson et pas wapi masolo misu toyoka ou kufili ndeko pour futa kimpa kute ba tcheye wana ba betiye ba fimu masolo toyoka bazalaki quand même na droit pe na raison ya kosenga lipanda na ba mais likambo ya expérience oyo tolobela kango te lelo pona batata wana ezali soni pe mawa bongo l'expérience oyo nyonso biso tozwi après bango bazalaki kaka de 60 à 65 badiplôme ebele oyo totondi nango na baexpérience oyo tomemi kongo wapi nini oyo tosali ya makasi oyo eleki batata wana basala non kasavo bukolongwane na pouvoir boyebi combien atika na kesi ya leta malgré makambo nyonso oyo tangi wana na kati nde yango wana tozolinga boyeba nakaswama bato oyo baboyaki discours ya Lumumba esala ke moto mwindu bokomona ye soki botiki ye na liberté oyo nini azalaka capable kosala mondela asepela te abi natike na liberté à travailler babimisela bino na kaswama. Qu'est-ce qui s'est passé au Justin
na rappelé yo mokonzi ya mboka. Après le 4 janvier 60, le mystère ya gouvernement ya ba Belge, les raillés na Kinshasa pour kutana na ministre colonie ya colonie. Alekaki ko kutana na camarade na ye monsieur Davister mokolo ya journal Avenir. Pour azwa ba renseignement. Beaucoup mona indice ya nakaswa mo elakisi moto abomba tala yokola kape mo ndinga ya banoko na yo Kikongo. Ino ilunga neve musala monene makasi continue toujours kona na Bruxelles pour na information ko pesa kanoko na yo po to éclairaka peuple na biso to tonga conscience collective na biso na mémoire collective na biso. Tato yo aye un après-midi à Kena Biro akutana na monsieur Davister. Monsieur Davister oyo abanda ko sala ba émission sportive na Belgique aye na Kinshasa sali journal d'Avenir mokolo wana na après-midi azali kotonga incapacité ya ministre ya colonie soki nini Mobutu kuna na kwa aza kokoma Mobutu alaka nani lobby moto akene kokutana na ministre ya colonie ba yebisi tout ce qui s'est passé na bureau puis ba yebisi keba awa tozana ba gens na biso partout kotambola même parmi les Congolais nakaswama koswana ya Kasavubu na Lumumba nde yango ne binisa pe babimisi carte na bango wana pa ya liboso esali moto azalaki na bureau le journal Avenir 5 ans après a commis président de la République autaki likolo ta kwe bon babomba ye boye kola na histoire na bino bato yo baye kola na histoire na bango te bazalaka condamné la répétition la place où on a nazo ke bisayo makambo okoloba président de la République obotamaki na note na cholite mina lobi kaka na ngimite te oyebi yango na bozindo penza na ngimite kocholate mais toza kotongana po tokotikela kayo nyonso te na mboko etofandi oyo eza rappel po batonga kalero na boyebi o eleka et la répétition est la mère de la science. Je continuerai à répéter makambo yo le 19 janvier o ezalaka Tuesday mardi 2019 journal Evening Standard yamboko yango journal opayi watu bokomona caricature ya Theresa May bazali kolobela ba gouvernement na bango ezalaki kochola te bana batele bana basekole ishi yabika ezali te ke tocholi mokonzi ya mboka kozala lokola oyo bamekonzi ya mboka oyo misusu te ya kalakala ya Congo na batango ya kala soko meki kolobela mwa mokonzi ba ekomi ate bokanga ye bocha ye kuna te biso toza kosala politique te mais ezo kosenga sikoyo bato ya bwanya pe mayele ba éclairer société na mboko oyo tofandi tala should the government hire historian to help them to avoid making the same mistake over and over again. Bazolobela ba politicien na bango te. Bakanga mutu te. Balobela mutu te. Bayoki basaleli. Nalobaki otumbolinga ngai te mutu natindaki yo. Oya koloba makamba boye. Ba discours nyonso ya kitoko si lobama pona Congo. Meloko ezangaka. Bato baye kola partir ya ba mistake na bango ya passé. Voilà. Kaka le mwanantsemi ya bandaki koloba ngo mingi makambo yo ba discours nyonso soki glorieux soki nini
ya mboka baloba déjà. Mais moi les yanzi wa moke yo touché. Nde place biso to côté ma mokila nkoi. Tikezonga la sima. Ya pika. Ekwinde. Toko kende la ngobongo. Panti panti. Toko kende panti panti. Nzembo wana soki la yoki yango. Isala kanga. Kaka bongo toko kenda. Bana batele, bana basekole to sukisi première partie na biso. Bolanda biso na deuxième partie na mikolo ekoya. Etikali kaka moi 3 extraits. Ya ba vidéo pour tozui discours à président Mobimbati tozui ba point essentiel ou eza interpellateur. Yango to tiré pour to boaka. Bino bato bofani nzinga nzinga mokonza mboka. Bo boake la kaye biloko na matoi na ye. Aniati yango na lobaki otumboli nkumu pona likambo oyo. Ba discours nyonso glorieux ya mboka oyo c'est l'Obama. Mais loko ebomaka bato ba yekola à partir ya berere ya passé. Lokolo longu otie sende na lianzi oyo. Bato ya mayele fo baya basunga mokonza mboka. Parce que mboka tonga makana moto moko te. Ah, bolanda liteya ya ser na biso wenza bobotolan alobini biso peto contribuer. Biso nyonso to contribuer. John Kennedy alobaki yango kozela kaka te ke nation na yo esala pona yo nini yo zoko sala pona nation na yo. Bolanda deuxième partie. Botala ka émission yo na bana na bakoko po boyekola. Tolanda ka mo pepete. Tozala bato bako sibir ba événement kaka te bolamuki lelo bolamuki lobi. Oh mais botala pesima. Tala sima zonga moto interpellation oyo. Ezali kokoti sa communauté na molimo ya école de caméléon. Kobanda na mokonza mboka ti na citoyen nyonso ya se. L'air ya ngoyo ya réveil na biso potoza na bato ya solo oba kotonga avenir ya solo na boyebi epa yewapi bango bauti po bayeba koma kosala ba stratégie ya solo pona kotonga lelo ekuba po lobi na bango ezala malamu à l'école de caméléon. Caméléon ata kokendeke liboso atalaka simate mais misu na ye botala ndenge ezali yango nde balukaka partout ezokotala tina sima aye ye aza kokoba aza kokende à l'école de caméléon yango tokokotisa bakonzi ya mboka na biso peuple na biso po azala peuple oyo aza kotonga imaginaire collectif na ye ekemba po na kati kuna okokuta conscience collective na mémoire collective na kati ya imaginaire collective. Boyebi bino moko imaginaire collective ezali nini? Expression quotidienne ya peuple. Mais butala expression bokende bosala ba sondage. Okomona peuple moko ayebi histoire na ete. Na imaginaire na ye mawa epola mais tous en avez intellectuel. Heureusement, c'est pas biso nanyango intellectuel. Si toyoki, donc botika. Si vous avez un diplôme, c'est une colobate que vous avez intellectuel. Kaloubi, vraiment, le sako. Tolanda, première partie yo. Vous pouvez savoir feedback na bino, toyambango na maboko polele. Pour tokoba totongana bandeko l'air ya kotongana ekoki tonto lukikila mantiale ah mon fils talaka bo émission na bakoko na ngai ezalaka na bango mon neveu junior ah makese jise naza koya kuna na tuting na terrain kuna na Brixton tokokutana. En tout cas, on est ensemble. Batonyo surtout bolanda ka émission yo. Botala kango pengana bokebi
pona kokolisa mayele ya bomoto moto ya tongaka avenir ya solo ayebaka nanu pa nini auti atalaka kaka makambo ekoleka lelo te moto ya tongaka avenir ya solo atalaka pa ya uti atalaka kaka oyo elekaka lelo te bolamukaka kaka na tongo lelo lobi bozo kokende kaka botete te. Il faut à l'école de Cameroun. Pona lelo bambote na bino mingi bana Kongo nyonso epai wapi bozwami bambote ba famille nyonso bozala makasi tokolonga nkumu. Il croit aux Congolais tozali bato et tobangisaka mokili soki boyebi te bokomona yango na bemission ekoya ndenge nini tokolobaloba ndeko nanga Claude Ndombasi kuna na Caroline du Nord tembisa ba recherche wana toyeba bakoko na biso premier universitaire congolais Steven Vemba oya tangaka kuna na 1894 opesa na biso basango ya ba misusu wana nitumambu yokali kambo mamblish landa masolo ndenge nini eza kokoba tozali toujours kokende tokolamusa imaginaire collective ya peuple congolais mémoire collective fait la muka conscience collective et la muka pototonga véritable peuple ya ba diplôme te ba intellectuel o ba lobi na biso ezali classe moko rare tokoma kaka batu tokotuna ye kombo na yo nani professeur tete pesa biso kombo na yo na docteur tete bato ba kombo non tolingi bato yo ya ba titre te. Voilà, merci beaucoup. Likunyate bokanisa te po biso tozi ba titre te yango tokoloba bongo quand même moi moko tozana ngo toko continuer tokozala bato yo tokobunda pe kotonga mboka na biso Congo. Gilles Fricotte Keller de Jari Lubikamo peselanga mbote mingi epai ya Mandolina Mandolina mama na bana oyo ayebani bongo na kombo ya Mantu Parkinson bokolanda pe histoire ya Mantu Parkinson nikoleko ya bakoko na biso oyo bayaka ko traduire ko sala dictionnaire à Kikongo pe ko traduire Bible na 1880 awa na Grande-Bretagne oyo ba descendant na ye mwana ya mwasi ya lekinanga oyo azape ndoi na ye Mantu Parkinson ba histoire na biso wana tokotondola kango bokolandango mikolo ekoza koya mwana na biso Beni merci ndenge witi kozwa bac na yo awa Elda oyo nabengaka Quadra autaki ke kobeta moko ya kosakana te na relation internationale Edra Bikebi ya yo ya mwana abeti high soko bobenga yango high class soko nini 75%. Bana ba kosala misala. Félicitations ma petite. Bana botanga classe makasi kitoko bana nyonso to pe basali basi ici bakelasi na bango bambote na bino ba courage ba congratulation na bino po totelema opération Bulonga Mboka esiye kalate bino bokotika lao biso toke kuna kobongisa kosala bilanga lokola mama na biso epela moto epela appellation bien contrôlée bomonaki bilanga monene biso ba politique te tozolo bakaka poto tia na nzela politique to na tina ya ba poste na bino te biso to kokende ko créer ba emploi epela misine pelisa moto agriculture inspiré ba mama misusu to sala bilanga. Merci beaucoup bana batele bana basekole ish et abika ade mutangimbi ya yo ya mwana kulutu jina na bosani bino te bino nyonso ba langa ya kokoriko bambote na bino tokutani mbala sima abona tande sali ekwinde